ndeko osalela mutu malamu, kolelaka lelaka te, vanda kimia, vanda kimia, vanda kimia, Nzambe akopambola yo. Yango nayebisaka na bato eh, oyebi soki osali mutu acte ya malamu, kolinga te ete moto wana abelela nkombo na yo mpo ete bato bayeba ete osalaki boye te. Vanda kimia, mpo ete lipamboli ya Nzambe nde moto ekolakisa na mokili ete ba œuvre oyo ya malamu oyo osalaki, yango nde eboti mbuma. Bandeko ba bolingo, nabanzi ete oyo tozalaki na yango mokolo ya lelo, yango wana mpo na koyebisa bino, mpe tosengi na bino bato oyo bomesana ntango nyonso tu koloba ete a ngai naya poto kala kodiskitaka makambo wana na banganda banini, botika babiloko wana bandeko, ezali malamu mingi te. Et surtout soki ozali moto moko ozali koloba naya poto kala, bato bazali komona mpe position ya malonga te, epesaka mpenza valeur mingi te mpe kilo te na nzoto, ezali mabe mingi ndeko. Nde ezali wana ete ntango yo oyebi ete oya poto kala, banda kokanisa eloko nini ngai nakoki kosala mpo ete lobilobi mpe nakoki kozonga Kongo na apporter mpe un plus, au lieu ya kotikala kaka na masolo e ngai nayebi boye, ngai nasala boye, naya poto kala. Wana ezali ba masolo moko ya kitoko te mpe ya ntina te, epesaka kilo te ndeko. Et puis tosengi mpe na bato oyo bomesana ete ndeko moto moko akoki koya epai na yo avandi, me yo okomi neti mpuku na butu kolukaluka esika nini moto wana atiaki saki na ye kofuye mpo olingi koyiba, ezali mpe malamu mingi te, ebendaka mpe ba malchance ba biloko wana. Mpo ete bato mingi bazalaka okoyoka ayoki moto moko eh, eh, moto wana awuti Allemagne, oka moto wana awuti Suisse, okomona ete lokola ayebi ete bawuti bamboka moko ya bongo, na butu akomi kofuyefuye babiloko na ye mpo ntango mosusu akomona soit mbongo obi eloko nini mpo ayiba. Mpo na yango bandeko ba bolingo, na oyo touti koloba, nabanzi ete bosili koyoka, tosuki wana mpo na lelo. Bozala kaka bisika bozali, nde na sima ya bangonga, nabanzi ete tokopesa bino basango oyo tobombeli bino ya radio na biso Zumel 1000, mpe tosengi na ba auditeurs na biso nioso tout bazala toujours braquer mpo ete mokolo mwa lobi tokosalela bino emission ya kafu kafu oyo etali President Joseph Kabila pe mama Olive Lembe. Tokopesa bino histoire monene na oyo etali makambo ndenge ezali kosalama kuna na Congo pe makambo nini oyo ezali kosalama na mboka na biso, oyo papa mokonzi ya mboka azali kosala pe mama Olive Lembe azali kosala. Pe tokopesa bino pe mwa histoire moke mokolo mwa lobi na oyo etali phenomène kuluna. Tosuki wana mpo na lelo, bozala kaka bisika bozali, na nsima ya bangonga nde tokopesa bino basango na bino ya www.zoomail1000.com. Merci. Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima biso bato ya Zoomail 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zoomail1000.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobombeli bino. Merci.